Moi muke to ba nan na aya yembe so no fanga siki na sala on attend aya fanya tete bakila kubata bila kumpinde mama fanya tete mama le mizelele o mizelele mama pati mizelele ngwale o mizelele ngapelele rule amane mafambo ngwarule. Voilà, Fouengan qui était allé renard à Maïle. Pour renard ali animal moko paraissait na chasse. Aya ko kangabilo ko na poulailler na mboka. Donc renard à Maïle aya ko kangabilo ko na poulailler ake ko lia na zamba. Donc na Kongo Fouengan qui était bakila ko donc adjoaka bakila ko monsieur Ezali Yayanga moso manda mona. Ouais, un peu rigolo, mais on expliqué bande ko voilà non. Voilà. Mama nga munse manda mulure. Yayanga munse manda mulure. Nga munse. Mama na bana nga munse. Noko mampala nga munse. Monsieur Ezali Yayanga moso manda mona. Ouais, un peu rigolo, mais on expliqué bande ko voilà non. Voilà. Mama nga munse manda mulure. Yayanga munse manda mulure. Nga munse. Mama na bana nga munse. Noko mampala nga munse. L'homme prudent voit le mal de loin. Ici, exact. Or que ce que relaxé mutunenga koloba mbisi ata yo zana kina tout ça fini. Il y a la signification. Et ate le quoi baleki ya lelo ba ku baser kaka na sexe na bêtise non. Or que animation ali tant nzembo esili yoko mon pesa bat mater. Comment on va bengi na français. Il nous attend au s'inspirer comme ça. Mais c'est un empereur. C'est mon empire. Ça c'est le son nous. Aïe songanzile. Aïe songanzile etatara ekulukumos mwana mama songanzile etatara ekulukumos papa l'accent nzela po le colonanga moko mutana ngaka moko na vie ezayo ekulukumos donc soki yo asute moyen te yango na lobi bien que mutu balaksaka ndenge ya koloba mbisi balaksaka ndenge. L'homme prudent voit le mal de loin. Okoko kufa mutwana esi abindenge nono ali ba touchenga président abindenge ali ko sali acte wana coûte na concert on a ko matasuki après 4 chansons 5 fois. Mais nka combien de fois nalaki le plus puni na ko la vérité le plus puni à Zaiko lemsu ba à chaque fois yo PDG à Skol akotal mais na moni Zaiko ba to ben natwabi animateur na monde nga alwa contre manga PC punition ba ko zwanga en pleine semaine kitambo tala nzamba ko yokanga olali pongo na lali ko pipi bata skol ba vie lik maboti ba vie masaye banini ba vie skol wana ba ye ba bilata ngamto ko on lata punition no longwe directeur à skol to PDG skol enlevant banini nagi le plus puni c'est le plus puni yo no aussi ko ba punition wana yo mo donc yo mo ça en tout cas que manquement grave. Mais l'équipe près de 15 ans, 20 ans, on a bossé dans la barre rentré dans Phoenix, na Bobongo. Attends, moi, ça n'a ça peut. Oh, non, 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 toucher. Ah, ya. Abindeng, tu es boy. Ah, n'engali boy. Ton voyage, ah, aucun d'été. Oh. Abi, on a tout ensemble chaque mercredi, chaque vendredi dans Notre-Dame. Bokena prière. Tokena la prière. Pour presque toi qui ne semble pas à Beloukelo. Bah tu vas bon dire ce qui t'est zénith et quoi. Donc président catégorique. Aboyi. Tu peux jour J coquille. L'homme prudent voit le mal de loin. Qui pense ça? Président Kofi a bois clipso boza corrompre bozo tourniquet. Tant on peut se toyer à on a poto
wana kutu musicien alaki place na ye akoma place na ye Deyo Brondo Antoine Misisa aboti bana bempoli bongo ye moko empoli voilà donc bozo c'est quand mais catégoriquement na yo monite Poutine nenga uboma batukuna sale na zayiko tolela yo voilà na biso na kini tolela Antoine Misisa aboti bana. L'homme prudent voit le mal de loin. Cimetière. Barosa est coïncident. Allô Barosa cimetière. Je demande, je commande. Binisa Bango dit. Et coïncident tout juste. Moi, na bata koufi, batu malade Barosa koufi là. Loko sakananjota mo ite ba bien ou bien. Ndenge na koloba boye et pas ya ko fouter là na côté à terrain à Bondona ba bien ou bien. Bon allô Barosa cimetière pour nini. Donc Barosa a beta guitare lokola donc ce sont elengeleki donc Barosa a beta guitare lokola magicien donc pour somme cimetière donc eleki aibale alors Barosa cimetière je demande je commande Binisa Bango dit na ebisi yo mutama makamona yo ya on tuna yo est-ce que voilà natima ina monoko ya on tuna yo kasi L'homme prudent voit le mal de loin. nazalaka moninga na yo te Papi Ken tolobela vie Mister Siatoli nazala moninga na yo te Papi Ken tolobela vie avec Adi Londolé Selvo je c'est beau comme un gueux aujourd'hui nazala moninga na yo te nazalaka moninga na yo te 4 fois prêtre Washington, grand pays. Papi Gen, tolobé la vie. Papi Gen, tolobé la vie. Voilà, chers amis, ici c'est l'homme de grignotage en sous-solo. Demandez-moi quoi? Je regarde la télévision avec les box Sepela TV. Je dis bien Sepela TV, enjoy télévision. Vous avez toutes les chaînes du monde entier par le box Sepela TV. Juste votre connexion d'internet, vous êtes Mobimba, RTNC, les chaînes de Kinshasa, Brazzaville, Ouganda, Cameroun, partout. Vous qui aimez le football, n'hésitez pas, achetez votre box de Sepela TV. Vous regardez le monde entier dans votre maison. Moi là, je regarde les matchs de V-Club en direct de la RTNC de Kinshasa. Sepela TV. Sepela TV is very nice. WS Production, Willy Sionga. WS Production, Willy Sionga. Officiel. Napesi yo mbote yo zolanda ngai à ce net moment. Merci na yo. Merci na nengo kotinga lisu na ndako na bino, na banda kuna bino. Linga les ala moi kilo nango. Voilà. Merci à la grande équipe à Tolobé, la ville honorable Washington, 4 fois prêtre. Eric Shimano, PDG authentique. Pino C. Agostino Massosa, papa social. Papi le Recas, illimité formule à Souka. Maman na mon Jerimboma. Na Canada, on a Jerimboma. On a plaisir de belé le mouton au Yamba. C'est un monument de la musique zaïroise congolaise. Il s'agit bel et bien de Nono Munzuluku Atalaku. Naya Nono le loto ko développé moi belé. L'isolo ya Zaïko. Benda déjà télévision benda zoa téléphone na yo na ba écouteur qui toko. Po oyo kamakambo tokoloba awa. Ya Willy Sionga WS Willy Sionga. Producteur à temps présent. À bientôt tous en Italie. Et pas Babi Azen. Babi Azen, italienne. Yann, bonjour. Bonjour Papi Gen, par la grâce de Dieu. Ndenge a pesibiso pema ofele donc on zamba komisama. Voilà.
esali bien nde tovandi boye so lelo tokutani ya nono eza esengo mingi bandeko ndenge bakolanda biso bandeko na kine natika mboka mwa kala ke bamona lisusu monzuluku mombele empereur kolo histoire animation aye lisusu na bandako na bango akoti na ndako na bango ekozala esengo mingi Papi Gen. Non, la ligne est vraiment tout sur la musique. Ouais. Tout sur la musique. Parce que son ami tout sur la pour vivre on bimba presque l'élection vraiment na musique. Effectivement, effectivement. Ok, Seigneur bosso yo banda robeta. Donc ngainde na ali awa orchestre penda orchestration ya instrumental bisoneti dit tout à la manzeku pauvre jeune agi batterie ya Friza. Biso touta na groupe folklorique Ban Odéon touta na Mbonda Odéon même ata na tanga leki na ngai Robert Nkokota ya yaki na Mbunda la bango Luyenge yaki na Kaintex Juna Mbafu ba yaki na Mbunda la bango Arumbaya oya kobeta chaque dimanche Kembo ouais à part wana défunt Likinga na ba président Jossa na ba onyoso ba yoka yike non garçon mo ka beta ka sheker ba tu sheker lem tu ba tu na sheker ali kitaka voilà ba yoka yike garçon mo na kitambo beta sheker bien un certain jour na bar na biso moko na kitambo chez Thomas soki to beti match na terrain Vélodrome côté à église Saint-François biso nyonso kitambo mobimba biso nyonso no bakenda no bana bomoi tokuta na chetoma yo mo kitambo ha na mwana kitambo ne grandi na Kinshasa na Léo 2 na Léo 2 bon ya Likinga ayaki amoninga ndenge na kobeta sheker na ngai na oke jazz na beti Likinga redo ya Likinga redo na oke jazz na beti na empire na beti na nini ti atinda petwa na ibaka ete pa yaka deux fois atindi petit mon babino kende ko bengela ngai mutu wana ko beta nde babenga na lingala kitsaka na moni petit wana ye abenga bino ya nono ba ko benga yo na monsieur wana na voiture wana atali ke bon mutu moko ana besoin mpona yeba kiteke nani yaki na kati ya voiture wana tangu na pusani na tala boya rido na yeba ki ya rido koma potango wana vieux miktangi ba ya sonnerie ba nini aser na ngai batu ba bien sina ajani amitié kolo oyo wemba yemba omba chéri li passa o kofia yemba présent kofia na bomoi o na koloba ya li vérité ser na ngai omba akufa ser shako azali ngana kanisa ikake ya Likinga lem suza lekaki na ndaku amoni bango te alinga tuna ke ba ser bali wapi potango wana ngala ki footballer na kobeta na Iz Kitambo ya kombo nango liboso ya ki michezo na kobeta na michezo na mona aipsinga kota na voiture wana déplacé te tango na kangi porte aipsinga no na yaki banda kala na moni ondenge okobeta sheker na yo na banzembo ebele mais biso na Zaiko on a besoin ya kitsaka o ndenge tubenga na lingala ngana sa mutema ngala wana zayi quel et qui faire ba 82 81 82 poto côté na Zaiko na 83 ngana sa mutema ngala mais tu peux ko bebe sa carrière na ngai ya footballeur to comment ngam na ko zela un jour na beta l'équipe nationale na beta l'équipe na stade pona comment na stade na beta na Saint-Paul na beta na mwana po batu ba bien na limité mwana pauvre Longelo Wideza numéro 10 na biso Lutumba numéro 7 na biso uta kufa na Angola donc na comment qui na 20 mains ngana taling mais tu peux aller casser carrière na sportif akolo bana ma musique ya Likinga tipo te me ya défunt ya Likinga tanga linga kende adui maze apesingai wana na Zaire to aka na 1 Zaire na 10 Zaire na 50 Zaire o batia lokola moze voilà adui adui apesingai wana bière tang wana na Zaire bière 3 makuta donc na 10 Zaire soko sombi bière moko bako donc so 47 Zaire
donc bakolongola kaka 3 makuta bato bamona ntango wana alaki mwana ya kosengasenga bamona ke pesa bavie de nga moko yelanga de batino mais nono jumbongo wapi wana ya likinga redo ake na ye ayebisinga no yaka na vis-à-vis yaka na vis-à-vis po oya o répéter soko o répéter na banzembo na biso oza capable nde todui o faire partie na groupe Zaiko. En tout cas vraiment lokola naiki na bolingo être nazala un grand joueur en tout cas na minimisaki une semaine coulée et l'équipe n'a qu'un ngaiti samedi dimanche tu as un match na terrain Vélodrome quand ça place wana donc fandika na bakazier mais okomona kitambo mopo kitambo ya moke kitambo mombe ya liwa or que ya likinga yaki tango na kina ba taxi na ye 304 ayaki na 3 ayaki amoninga na kobeta ka sheker na pampa na kobeta aye kotinda moko ya biso ya Odéon aho sala pe lokola a se mesurer na ngai ngabudiela un certain Gabi mais tu as benga na Odéon ngabudiela muninga na ngamoko ya kitambo abi kende ko benga non yesu ko petanga ye ayebisa no vie likinga ko benga yo na voiture wana siko soni salingai na se gêner na talike vie ayaki semaine passée après singai 50 zaï mazé na se présenter aye lisusu aye alors na kota les mêmes histoires na côté na voiture nga kanze ko to déplacer cette fois-ci qui a même ngai tia kenanga quelque part to déplacer te eloko o ebimisa o babengi batalako lelo ba animateur ekola ba DJ donc batalako parce que banda wana on a ba DJ on dit qu'il faut ba pesa comme loko donc lelo en Europe ba bengi ba DJ donc phrase wana o ebimisa batalako ayibisinga non eloko na ko bengela yo soko ezali mabe yaka nano fréquentango oyo kanana o fréquentango soko moni ke ya mabe otiki nao mais soko moni ya malamu o continue tanga ninga kenda dusu maze apesi ngai c'est vrai na comment nzambe nde na koloba na lata kuruze tant que chrétien catholique on a kolobia solo ya kati ya solo yani histoire vraie adusu maze apesi ngai en tout cas na phrase wana alobaki nanga ke nono yaka nanu o fréquenté mona soko ko sepelisa ote otiki nao soko ko sepelisa yo simplicité wana moni na mazi so vraiment deuxième mazi tant wana sans zaïr ya mbongo bele sans zaïr net na mazi ko sa na nini na mazi l'air wana quand ça mulangi ya bière ya 3K na mazi na ko somba na lobata wanto katsa ba mesure ba pantalon na ko katata 4-5 pantalons na futi pe mbongo ya tailleur pantalon pena mobimba pena mutalati siko na talinga en tout cas makambu kuluta ebisinga yi en tout cas vraiment touchenga bolimbisanga muke et touchenga sérieusement wana bande konangai na kobombela binote oya solo po histoire ba changer raté soko changer histoire et comme mensonge na yaki nangana sapata malamu te na kolata sandal a preuve ya longo ya caoutchouc pembe pevalongo tata leki alekia alekia wa te pevalongo ya katama we tata leki ne kanga mutina te wana peva o katana pevalongo wana pevalongo yango wana tata leki ya mususu na leki na ngona ba jimbo lukoko moko ba yaki ya pembe to ya chocolat ba koteka na ba wenze donc soki pena ki na linga sorti penda tango wana ba chéri wana jimbo lukoko OK mais na balabala pevalongo natali ke bon na lati sandal nangana ya pevalongo na juki tsaka nanga na lingi na papier journal à l'époque babisi ya yengo au moins na kisasa ebita wana babisi ya yengo na auto service Zaïr tango wana ba fula na django na procureur de frère pour ebsanga na so kitika na victoire tuni bar vis-à-vis ba relaxa yo na django na kota procureur de frère sokouti station ma campagne procureur de frère na pour na kaya Jamaïque na django na ti victoire na commune na victoire na kiti
Tant on a quitté, on a commencé un peu avant pour répéter à 17h. On a commis la victoire. C'est la toute première fois pardon, vis-à-vis, na victoire, na kita, na tout le yango. J'ai comme te répété ça. On a ba soulier à pointi, na ba coupe rond, on a ba boucle wa bani, na ba gilien, ba chemise ba na andi la ba chemise wana na victoire. Ah nzambe. Ce qui un jour nous avons passé un bon. Funa somba na ndola tabo. Tant on a tali les repoussani tu vers 17h30 baninga bino na kende kuna. Tant on a commis liboso ya vis-à-vis na ndio yoka. Ah défunt mutamatima ngadi ayete. Ah défunt enok samwangana ngalobi yete. Nyoka longo wana kutunga naibi valeur à mutuna mute ngal biyete zotuna na kotuna tena ba petit ba kana victoire ba chèque ba ibi ba tutu ce que musicien ye fu ba ko ba ganga kombo na wana ngapi na telemi na groupe watu wana kaka lenga ngabiyete bimombale ye ngal biyete tangu na moni Vieri kinga redo po bapetwana ba tumongo ba kumisaka ba tsoko na mbongo pesi ba vieri kinga tamaza na mwelo wa muke tango vieri kinga ngabengi ya redo tanga yoki vwana ngai ya redo abaluki na mona abi boleksa mutu garçon na mona nzela efungwami pa na koti na kati ya vis-à-vis mutu ayebi sanga solisa ngai ti ndenge na betaka sheker na oyo ande na obeta sheker muta solo na ngapo yepa ki joueur tango wana na matonge vient nok zamangana de fait vient nok zamangana alobi na nga soki okomi place omoni sentiment eloko no betaka beta wana baseria opasolinga motema na manzake bende motema mwana moto ndako ya bolingo natuna kiyoto meka kolingana bolingo ya mpiko bon tango na monika pa ekomi na refrain na koti peti oyebi leka okutane mawa ya amatisi mbamoko akoti ngai na ntango tokoti na kati ya vis-à-vis ye mta solisi nga po dia yeba nga partir à 20 mains wana tukunga na kobeta na Saint-Paul ya kobeta na matonge amatisi mbamo na podium wana répétition matinga na podium tayebisinga ke non soko moni sentiment epa obeta ke loko ne ekomeli yo na matoya betango ndenge obetaka ye mta lobisanga wana ya redo pe akipenga te ayebi ke non petwana na mona etanga kobeta betaka banzembo ebele ayebi na soko moni sentiment ekomeli yo ndenge obetaka eloko no beta na dû siko engagement na sa motema te ntango na moni danda kwa sebene na koti peti oyebi répétition esili atinga première fois nauta na vis-à-vis na voiture tina kitambo po ayebi epai na biso posa kitambo mira misioni sebezo lupango wa coin lupango na biso donc epai na biso yaki epai ya kobunga te pa boba alibinanga bon tokendaki no tikoti na kitambo tokoti atuninga ntango tokomi bakota bandal bon na tiko na ndaku to na tiko na baro wana epai na joka nga bino na sa motema nga biloko la succès komi koya kende kozongisanga na baro wana na baro wana bamoni mpe na ya likinga aye utikanga lisusu adusu maze apesi ngai natali me kokende okimaka bambango kuna na botini banini awa kutu nasala eloko te bamaze donc à 3 reprises nadiza maze namoni koto oyo mbongo ezali paf toyeko kende pa ya défunt vieille pompolowai wagi saxophoniste na 5 fois de bar na 5 fois de na kasavubu bat nyos ndenge na koloba baby place wana to répéter 2 fois wana kaka ngai moko manzekute bebe atala kute ngai moko na sali test ba accepter nga babino oza utile ba même si répétition siko yepa ya vieux pompolowai na bar na ye ba changer na vis-à-vis okeka kobetaka chaka na wana to répéter kana zaiko kaka na betaka chaka tango wana zaiko 9 mois zaiko abetaka te vieux
Verkis abotoli zaiko ben sirma wana langa ça c'est bimi mbiri nanga mbiri asanganze mbiri kit babuba to longo na 5x2 balbi bon ben sirma yaki bakono tongo na matadi ben sirma na bakofungola ngo na ndako ya vie likinga redo ya redo akofanda place nini et pas y avion ekoya na type K banda kwa na fo d'avance wana minene na koto wana pena kopo koma na okina na zando wana ya Simba Zigida ya likinga akolwenda kumoko munene wana tant pe na koti na komi na moni ba carton ba technicien ba ko fungola ba nini tout or que défait ya sonnerie vient na biso pour arriver na biso kitambo PDG sonnerie voilà PDG sonnerie ayaki akoluka manzeku albino wana sikonga na salle de répétition na vis-à-vis na salle de répétition pa ya vie pompoloy ye albino soko bo manzeku ye na siège na biso bano deyo boye c'est peut-être on a besoin de pour sirmana ezana mbunda pour mutu akobeta mbunda à l'époque na zaiko fondateur de Vemwanda fondateur de Vemwanda mutu akobeta mbunda na zaiko langa vie sonnerie bon boye c'est manzeku aya na adresse bo or que muta tango batiki maloba leki nanga collègue nanga beba talaku azalaki wana ayo tango manzoko non vie sonera yaki awa alobi yo pe okota zaiko mais apesi nga adresse ngo ezali côté ya type K boyina bon bebe na mandi wana sikonga na komaki déjà il pas avec les kinga ba ko fungola ben seulement batiki ni sema ko tout neuf na ba carton rancher oh vieux kutula papa kutula asombe la gibiso ba ko fungola ba ko installer bani oh na mona collègue nanga ya mbonda tiki ya manze kwe ta oh indicatif etikala na émission ya vieux boloa namona bakoti na beba talako ayibika non beba talako accompagner manzeku pour erotika bon ça va tuko quand même sérieux wana directeur esthétique na chef d'orchestre vie matima défunt vie matima pour asuna mbuta matima asuna bomoite mbuta matima kolele kumambele voilà tant bakoti ngabika bon accompagner manzeku boyina bopo aipsenga to komi ake alekanga nabi manzeku bakoya bokomi yo na manzeku ngabi a manzeku akoya namona manzeku bakotina bébé mangitu kambwesa bakotine po komona Jeffrey mangitu kambwesa bébé atala komona yangwana namona bakotina bébé ngana ebina ngelo kotina talike no frère accompagné ndeko na biso pour le mso a kotala biso ndenge to kotina zaiko baserwana pasolinga motema na manzake bende motema mwana tango refrain koti na muni ya bimispe ki tsaka ne akomobeta ngatalinga metala ba tio vraiment ngam na jumu sala na ngai moko bani ba vienne so bakata na oseka ba bi osunani batuni osunani ono collègue na ye ou petit frère ne ba beta kana na mbondo de yon ti ba vie ba seki ba bon et a une bonne idée lokola et lokolo beta kana courante pour shaker beta kana na courante ba bi lokolo beta kana courante bo comme binomi mi balé donc biso mi balé bébé nanga inono na kitaka manzeku na mbonda entraîne na biso na zaiko yango wana. Ok, c'est comme comment qui va tala pour n'engagner. C'est comme comment il parce que nous voyons que parce que comment il ko animer n'engagner. Donc to comment qui va tala pour ba qui na besoin na biso pour ba vie moko ba ko beta mbunda na chez Mama Leki côté à Gambela. Vieux je sara ko fandana. Et pas il va dire que au volant ce qui na volonté pour ça bango na guidon wana ba vie ya Dylan Sambila ba vie so ba umbu et pas biso de donc rythme wana ba umbu tanga ba ya obeta na kitambo bon ce que ya je sara ko fandana ba ni ba est-ce que beaucoup ko komeka kosala ba kina bino mbunda te po ba viena ba yaki mikolo ba viena ba yaki na besoin na bango te ba intégrer za iko po ba yaki pena ba mikolo ba est-ce que beaucoup sala ba kina bino te wana soko botali na film na biso o ba vie ba lata ba uniforme ya rouge biso to lata ba uniforme noir botala bien botala film ana bien
tanga na bandi atalaku pour collègue na beba donc ça tala or que bouton mo ga likola micro et ya gi okangama il y a vieux bimombale à déplacer pas même à ta sortie d'émission to kotiangwa otala mo penda à déplacer pas à fumo le micro na siko comme dit na tango bébé atalaku atalaku mama zekete batali ko yum to bandate yum to bandi et puis c'est la confusion or que mutabandate ko atone et la kingai le ko la to ngina biso ba débutant to yebaki que bouton na likola micro pour micro pene faut tu kak nde micro comme loba donc ngai munaki number 1 na liboso bani ngape mna ko tone cri wana tala ku liboso bani bon to komi ngana bébé pam tu ko voyager une fois, 2 fois, 3e fois, tu es au bébé. Tu ndenge tu as voyagé na Belgique, comme na bébé. Non, il y a tikalaka. Premier voyage tu voyages quand Manseku. Tu voyages, tu sali tournée européenne, Allemagne, Suisse, Hollande. Bah pour vraiment bah gens utile. Bah vu atali que surtout comme un étranger à fournir des efforts comme il faut. Bah quelques bah tu sais bah on est na cité net bah Jimmy Aba à l'époque bah rotikala bah ils vont ka bamba basis bah rotikala pourtant on a bah rotika oncle bah puiste bah mais ils vont ka bamba tant on a bah rotika vie des faits vie nox à mon anaté bah mais Jimmy Aba tu vois donc bah rotala bena bah bah utile oh que ako donner effort personnel. C'est comment on kangama bino bonde ni batala ko. Et kangama biso pona cri oyo to banda ko na liboso na saiko. Atalaku. Tala na sala na ta. Atalaku. Tala. Atalaku mama sekete. Atalaku. Tala. Atalaku mama sekete. Jebola da. Atalaku tala mama atalaku mama sekete atalaku donc kilone linko lo baboy atalaku donc talanga mama ndenge na ko bina danse sekete atalaku tala zamunoni na kiwumbu atalaku mama sekete alors bato ba inet na ba Bandal Selembao Kasavubu Banjili baeba kiteke moko ali nono moko ali bébé basinuno biso komba batalaku yango kombo na babatiza banimateur nyonso batalaku mais Bill Clinton ali Selelo ali Juna Mumbafa ali tu vois mutna mutaki na kombo na mais lokola bato baeba biso te baebika atalaku azaiko donc c'est toi qui Bill ne boza ba l'icône ya animateur ali boso c'est dit ba animateur ali boso batalaku ali boso wana pena Kinshasa orchestre moko bazwaki nano batala kuti po idée wana yelaki bavie po orchestre wana Dylan Sambela eyako bete pa ya Josara ayaki ofanda au volant et ce coquina volante pour ça bango na guidon mais bavie na baki plus vieux yango ba yaki faire biso ba jeune ya Odéon ndeto kota sikoyo fondateur c'est quoi ça gina combien VDV Mwanda Diveta baba kufa pona zaiko za mamba solo baba yeba bon, sacrifier ne pona zaiko vraiment non tango via kufi to lelai na matanga na Kasavubu to fandi mais profondément tu as qui trop jeune ya koyeba ke a se sacrifier toi sala boy pona zaiko en tout cas na koyi ko lingate ko loba poke na télé na loba mais wana na éviter mais tu yeba ke fondateur DV Mwanda akobeta mbunda oyo poste manzeko yako kitana mais pona makamuke ko se sacrifier na kombo zaiko là vraiment na kombo nzambe na ebité sikoyo kende pensa iko kabwani poni yo kende na famille deité en tout cas tango olati kuruze lokola basango il faut ba koloba bo solo non muterepso mbongo ya corruption ali popolipo ya poli popolipo wana si bango ba ke baba yokani bani batali que non cette fois-ci il faut nyoka longo to abandonner banini biso to yebi kutute ayeli biso 150 000 zaïr voilà ya poli kako
ka poli moko donc na dit 50 000 yangai 50 000 ya bébé 50 000 ya manzeku wana tango kabwani donc tango bako soko ba corrompre yo o jumbongo oke okota makina joli site ba jumbongo wana po kese ba vie nani lengi lenga ya bimombale vieilo Pablo nani JP Bousse Popolipo Petit Poisson Yvon Kabamba Jimmy Yaba donc tout ba kende ki déjà ba teli que non pop na côté na pena to JP Bousse to abandonner nyo kalonga tika la pena kawa plat il faut to ba animateur wana po biso to yaki très utile donc biso mto ko binisa bato ya poli ba pesi mbo ba bi yo lo ko ba peti no na ba lula yo mutake no tikela bango mbongo wana yo ajumbo wana nakoloba na komba tata mwana molimo santo na ndako na ba tole zate kanza suko na matinda ku na sali lenton banini ba tole zate to koti pour pas mona biso ta bon oya yo nono yango oya manzeku donc tu toka ngana bébé batindi ba ko benga manzeku pa ye ba petit to 50 000 ngape na ki partant la nanga bien bat pa ko ko so la nanga bien ngape na ki partant na kende mbongo suko wana tangwana ngana kumela Bex bébé nani manzeku Guinness bébé Bex bani soki to komele pa na biso wana fou ba ke somba Bex na pas vient na Sacramento pour Bex tangwana na Saint-Poli ezalaki komona ngo et pas union sauté yaki masanga moko ya bato moko prestige bato ya valeur quoi pas boba ajumbo wana pesi biso na rouler ba voiture ba taxi ba nini tango comme na pourquoi donc lobby na ngana kanga bilamba na nganga pena kino kota joli site pour na faire partie na famille la day mama ba na nga oyo to botani ba na tuninga abi est-ce que groupe wana yo kolinga okende est-ce que eko umela lokola zaiko to ekozana espérance lokola zaiko Maëlle qui monte Djongelinga. Na seul examen de conscience oui, a tout une question mon bien. Na yota wana ngai baninga nga tsomi bale bébé na manzeku ba ke kota maki. Ya la kipenga bicho misa tokende. Poto tsoki de mbonga bato. Nga tali ke non. Mbongo ya li corruption. Malamu kutu ba vie ba même biso na poto de 2 fois na ke na c'est vérité ba corrompre biso menga na lingi nga kokende te. Na komi Louis XIV wana président Jossar a Hollande mission a bien na mona bango na vitre o komba pese kiti ya plastique o mona ndako avie na ba tapi bani der o ba koso na salon ndengeni même kolwana nani mutamusani wana kufali yanzi oh mayanze bomaka moto te aki moi liyanzi mwana musala ya président Jossar balinga ki trop ba omela ki trop ako alors bah ben mukina solo présent non azalia pour présent bah il c'est déjà bimi na salongo batala coupé il fait partie de la famille adé wani bimi na salongo chaque tongo ba ko tikela ki journal salon enfin nanda kuna ta bah pecho pa ke amona ngai mutamusana lobike non azalia ko tsena salon première fois ngande to faina ona mona Louis XIV ona pena na koti na fani ngabe makambo ko mo changer vie pena donc vraiment présent a quitté na peignoir je me rappelle na peignoir nae a quitté afande ay bon yeb sangana est-ce que baba ndeko ngabe non ndenge ya liawa ba ele biso 50 000 zaï poiti ya poli mais c'est vérité, on peut peut-être mais c'est vérité. Pour présenter une vérité, pour on a c'est vérité. C'est. Ngai ba eli 50 bébé na manzeku ba dia na joli site et pas famille la dai ba kota ki maki. Mais nga Nathalie na ndenge ke vie bon même so na poto to yebani pona bino na djoko na ngalo ba koma mwasi na ngate. Na djongi sima yango na ko yebsa OK bango ba ke. Ayebsinga bon kende o lukabana kitambo mibale moko abeta kambunda moko a remplacer bébé atalako ngai le quoi na capable ya kosala animation ngai mona tali ke bon pour mutungisi à la soute na tika ngai moko na kenda ko jwa
Selembonda. Selembonda. Ah, Selembonda même toi oui, Selembonda qui batteur ya vieux voloko à Rolanda émission qui batteur à langa SARS. Na keko joa Selembonda pour na monnaie animation na ali capable na tika la seule na mutungi cité. Tangwana Dudu muta memaye na pre ya Zaiko. Dudu Adula. Muta memaye pre ya Zaiko ezali défunt ya Ombale. Wana Inono, Andole, Pokabo, naba misuswana bakolanda ya Ombale na sima. Na ye Dudu. Alors tant Dudu ayeko koma pre na kanda wana mbala moko tomona lobi aye. Or que alaki pire peut-être na confiance ça la boba ibaki bana kata vous na bana matonge tant ce que présent monique no abina dit c'est que o doit garçon mo ki tambo pona animation boko mabino de na mutambunda mais ndenge nini yo yena Selembonda na mon animation c'est bon doit Dudu oye psake soki bolobi boye bazong saka boye bolobi boye ndenge bazong saka donc yo même tout format Dudu maintenant na pona ko inventer te pour que na beta tolote azali na bomoyi banini ndeto komina Dudu en plus ye akoye baba kri wana po Dudu aki enlever les Dudu na biso na oka OK Dudu akobeta na oka na Shango mutingi ana ba mondial et donc avant ça iko bana kobeta bango ba beta enlever les rideaux na ba malage na Carlito ce Carlito a mon lobela nzambe ndenge na koloba boye ako témoigner abi non na koloba mamba solo ba Dudu ba kobeta enlever les rideaux na avant ça iko banda donc ayebaki déjà ce qui te lobi boye to loba boye ayebaki déjà atali que non Dudu au PC pinch feeling wani ndeto komi ngana Dudu manzeku na bébé ba na famille ade bazwa petit na biso moko Marius auta okufa bazwi Marius ba komi kuna bébé atala kuma nze kuna Marius na famille ade ngai siko to komi ngai Selembonda na Dudu voilà OK siko Zaiko ke panzana point ba wela likonda Zaiko effectivement Zaiko panzana ki puisque tangu Maelika alaki a vieux moko bo alaki gouverneur tala commune Kiminga malheureusement alaki gouverneur ville à Kinshasa vieux Kabaidi voilà alaki gouverneur à Kinshasa place wana yem ta somba kian et pas tata moko pa alaki en face ya Maelika tango vieux Kabaidi ya sombiango na bandinde na tunaki soit à Belgique na bandi vieux Kabaidi asombiango sikasikoyo vie likinga na defait vie likinga na defait vie ilo Pablo bako kende na Isiro kosomba or na bango na province na biso soki bajuba or brit baya koteka na poto bake bakute na bagabonais wana ngos club ndeko ya président bongo bango pe baya kuna kosomba or na bango banini bafandi ni konini bafandi bako solola bataliki bazairwa moko bali play bani bako solola mais na Kinshasa to ala kana orchestre moko to linga mingi batuni orchestre mampe ba kita orchestre ni Zaiko ba vie batali babomi na mutema non to linga orchestre na Zaiko trop tina soka non biso mbale on fait partie des groupes Zaiko il y a les chanteurs il y a les domer de là cousin ou non il y a défunt président Bongo président Omar Bongo ou asuna bomoité ngosa aginde konaye bien bon c'est vrai bon si c'est vrai bino pena boali ba misa Zaiko telle date toyana Kinshasa wana ya kadiana Kinshasa abala mama ndombe sita Sonia famille Sonia babutani pe bana na bandi ba petwana bo bakola aibi to yana date boye to ya kotala bino ba ye kotala biso banini wana Maelika na ni komingoste banini ba ye ba soluna ba vie wana chargeur relation publique qui vient Mazaza na porte qui vient Mozingo comme président groupe qui président Jossar na baningani tout ba vie non ba vie Matima ba lenga ba likinga tout ba bon souci na bino ya nini ba bindenge zali awa toi na misima souti bon na mbonga ba gabonais na ba faire voyager biso
4 mois ou 5 mois. Mutasala maquette wana ya Maelika et ali vie Teddy Kinsala. Pour alaki architecte. Vie Teddy Kinsala asali maquette wana to voyager na poto. Moins 4 mois ou 5 mois. Paf boba to ye kukuta ngos et telema na boîte na on a pembe ni VIP barngos. Bel et bien propre kitoko. Alors tant que siko ba sombeli biso biloko wana songi comme na kati entre famille maman Ndombe Sita na président Jossar na ba vie musuba bino pena mobali no ya gabonais wana ayi ko sombela Zaiko ben simana bar biloko ne fallait mais atia on kombo ya bana o ya bota na yo o moni pas isani komaki ba bon oyo bako uzala pa okende côté maman Ndombe Sita ba on ba ko hériter barangos nani maman Ndombe Sita aki mwasi ya ngos cousin ya président bongo wana abanda ko ya babote ne pe bana mais wana tango na boyeba na tango ba ekuta na vie ilo Pablo na vie likinga ba ko somba or na isiro na province na nde ba ekutana ba bona biso pete aka na bota kuna boye na boye ba ye ba sali ba projet tout ba bino boke na poto tu dois architecte ba pesa ngor architecte de fait vie Teddy Kinsala asali tout tant to ye bare telema tant bare telemina be sima ya tirbo ya rouge ba gabonais ma sombela yuso siko nungu songi komi batali mais vraiment mobali no place atika bomengwani pa ya bano ya botana maman Ndombe Sita Sonia ou adjubilo ko wana ba pesa ngor na Zaiko pam to ko beta olke ba vie bazana batira yima kaka batali ke non soki te nyoka longo mutakozaka na bomengo to bamise bazana bomengo en tout cas o bakolinga ke na famille dei bango bako hériter barongos wana pe ba faire voyager Zaiko famille dei tango basali machete li kwangola kata yo jokili kwangola oh l'oiseau tikana nzemba yo oh di l'oiseau après bango na makinde ba yeko ko ba même que le poto avant biso OK bon déjà avant biso ba tiki biso na Kinshasa moni ba tu ko ba le boki souci somo po ba la kaki bango ba bi ke ba beaucoup de voiture na lupango na chèque Nathalie mais ngana kotala mais ce que baninga ba juba voiture na lupango ngana kusuka ba to kuseka ngai pam bon en tout cas tant on a pensa o ba bengaka pour la télévision je peux pas tout dévoiler en tout cas comité à l'ombre à Zaiko ezalaki très efficace trop et très efficace pam ba bimisi nzembo ane sali pena succès ya makasi à partir de poto et écoute biso awa na Kinshasa biso pe jour J koki to du avion to voyager to kuti ba na poto wana kutu nzembo na succès sila ba bala mutna mutajubo occupation banini ba ko traîner na poto biso tourner sili to zongi to sali tournée africaine au moins 2 mois en Afrique boba to zongi su na poto to ke kuta ba kuna kende o ba sepela ki ba zonga neti bébé azonga manzeku azonga te nani jipe buse azonga te Jimmy Aba azonga te nalo basuli popolipo azonga ki ma yakota quartier latin na quartier latin ndake kutikala de là Zaiko kabwana ki pona bar yangos na besima basombela ki biso yango Zaiko kabwana ki voilà. Je crois que les solos et les autres c'est pelisa batu to ki pena malembe aux ali solo il y a Zaiko. Alors yo sali moi belé na Zaiko yo na ya poli bozara bien hein oui sikoyo obokela ya poli ba jeton yo mo ba jeton na ba krina bango kutu babandaki liboso embuta bilengo wazola dia wazola yukuta kulumuna bio kulumuna bango babandaki
donc nyoka longo te mbuta bilengo nyoka longo wazola dia donc alingaka parti ya ye wazola dia donc ali atonda donc kulumuna bio donc bango babandaki en machete li kwangola kata ye ozoki li kwangola kata donc est-ce que vend boule ngana boule ba koki pe kokende voilà est-ce que bokelaki bango nyonso banabi ba koki pe kokende zai aussi quoi beti wana siko to juste shiro ba koki pe kokende yaka bato yaka kotala bato bakima na mboka bazongi kolela donc bato batikalaki bakimaki bakendaki na poto tango bazongi na Kinshasa ben seulement ezate ben silme ça soute bon yambale pe de fait yambala tongaka donc ben silme ça son ndeko boka ipina yaka kotala bato bakima na mboka bazongi kolela Shiro susu ikokele abatembo balemuki donc soso ya tongo soko leli ndoki alingaka te tongo etanele wana susu ikokele donc soso eleli abatembo balemuki donc bandoki bakimi kimambwe chapompo malembe chapompo donc soso ya tongo soso eleli ba vers ba 4h30 batu nyonso balokaka akokolinga te tongo etanele wana po bakomonaki ndoka taniseli tongo omoni donc tobengaki bango lokola bandoki po bakimaki zaiko kimambwe chapo donc tosala makasi po groupe ezala kaka ndenge batebo badiabulu bakimi donc bango mais ndoki anani ndoki ya démon muyibe ya démon po muyibe yaka na butu ndoki yaka na butu eza te koutilize badémon vraiment kanti ebele ya bato bafamille na ngai batiki mokili oyo soki pene wana makambo bakisi bani nga naleki bango na nini nga na résistaka non eyakaka inspiration eyaka voilà nono atalaku oyo aza empereur comment empereur ozwa yango ndeni empereur po empire wana baanimateur c'est mon empire voilà yango ke nazali empereur donc ngam nasala oyo babenga na anglais number one ngam na oza pa liboso po baanimateur nyonso babima c'est mon empire donc naza empereur yalono tosola sikoyo sur bakri na yo osala oui nakolanda yo nakoyoka toloba yango awa totieka mwa moke to bana na aya yembela biso na ofunga siki nasala ngo na temps aya mpanya tete bakila kubata bila kumpinde mama fanya tete mama le mizelele mizelele mama pati mizelele ngwale mizelele ngapelele rule amame mafambo ngwarule voilà fwenga nkete ali renard amaele pour renard ali animal moko paresse na chasse aya kokanga biloko na poulailler na mboka donc renard amaele aya kotoka biloko na poulailler ake kolia na zamba donc na kikongo fwenga nkete bakila ku donc adzwaka bakila kuvata donc adzwaka na mboka ake kolia na zamba donc bakila kuvata dila ku kumfinda donc renard fwenga nkete ya renard ok voilà parce que tu bien tant si tu es marre bien monsieur Ezali yayanga moso manda mwana wana un peu rigolo mais na expliquer bande ko pala no voilà mama nga munse manda mulure yayanga munse manda mulure nga munse mama na bana nga munse noko makala nga munse nokombo nga munse ezali mutameli bangi nga munse na kiteke
ezali mutu ameli bangi donc mutu ameli bangi nga mutu manda muluri donc ameli bangi ekotambuza mutu eza munoni na kiteke nga mutu manda muluri donc mutu ameli bangi tanga ameli bangi ekomo tourner mutu yemo akomo yemba mama nga mutu manda muluri nga mutu mbe usongisanga donc pour notre on attend mbe usongisanga kere mbe yankuka mama songila rabane mbe yankuka mama busula mwana wele mbe yankuka mama songila rabane asidi mulukati embelo yambola ya sidi muluka donc mwasi moko ayaki na libala ayaki na libala ayako kuta bana na kati ya libala na mobali aye na libala afandi atali kake mutungisi ya bana na nini asimi nzela ake na ye ye mobali wana siko akomolela abi yo muto laksanga fier laksanga nde bana mama bota bana akenda donc mama laksanga bana okeli suso tiki ngai moko na django na temps ya mélodie mbe usongi tsanga fiere mbe yankuka mama songila rabane mbe yankuka mama busula mwana wele mbe yankuka mama songila rabane asidi mulukake donc akeli so atiki ngai moko sikoyo yoza yo sikoyo bakri ono ndozongo wapi omoni bakri bavie na biso mosu ya kitambo neti coordinateur na biso vie Tahiti Nzimbu donc viana donc aki polyvalent que paix à son âme vie Tahiti Nzimbu aki polyvalent omoni na quartier tokoli na quartier wana biso toyalaki côté ya nsima ya commune na poste ya kitambo wana eyaki presque quartier ya bakongo na bakongo aloko biso na mbondo de nto akoyimba na kikongo nayaki na facilité ya koloba kikongo or que soi-disant bato misu bamona nga mokongo nga ali muteke mongala ok oui nga mangala maliboko nga ali défunt ya vie colonel Monzuluku oyaki na soyo banana mama ya muteke papa ya mongala mais lokola siko to akoyemba na kikongo na mbonda odeyo okende pa ya mama ya muninga benuka lusolo kaka kinsaluko kaka mfumu nuanga diamba nuanga tutuni mère na mnalobini abino biso nga musala te kaka tomelaka ba cigarette tomelaka diamba de là to komba ke so mutalobi boye elaki so mutalobi boye elaki boye ba obige kutu batu bando kaseti nyo za muzombo nezi mama mfunga ezena munoni na mfunga nkete yali na kiwumbu pom kisasa ndenge yali wana yali tena posani mbe usombilanga mbe usongisanga fiere mbe yang kiwumbu okay kiwumbu mama songila rabane mbe yankuka mama butula mwana wele mbe yankuka mama songila rabane ansidi mulukake mbelo yambula ansidi mulukake donc yo oyawa ekomba obotaka te mama bota bana kenda okeli suso tiki ngai moko ouais ok voilà tozokende malé parce que nde nalobiawa nono atalaku nono animateur kolo histoire bachantaka te yeyo donc soto lobi CV ya nono eza banda lelo ti lobi c'est-à-dire baanimateur nyonso omonaka oyo kombo wana baanimateur ekoya na nsima bazalaka batalaku siko atalaku yango ya liboso yeyo ya nono Monzuluku enchanté de vous voir esamwa ngolo esamwa ke esamwa ngolo likambo yo komona likambo ya munene orgi ya likambo muke likambo yo komona likambo muke yango eza likambo munene obaloba na français okominimize likambo orgi likambo yo kominimize yango le mso komemo na boloko mais likambo yo mona grave ye nango banal ya petit problème esamwa ke
ensamwa ngolo nefukumbu kaka ensamwa keta te ensamwa ngolo nyema ko tukunyata bango nyonso nyema ko tukunyata po batu tangu baninga bake na famille ya gay frère qu'est-ce que kuna et pas nyoka longo penela likao or que ba vrai musicien pe bakenda kuna or que côté kuna mba baluka jido côté batu ba ko minimiser côté ego remonter pente tu vois mwana keba okubaluka jido amona wana to inspire jango et ya pe na ba film mundele mo to beteki na salle Madeleine tango abini aduana tango adula ya beti shit tango abeti shit mbala moko pe mundele wana abeti shit ata mbala moko biso ngana koti yo mwana keba okubaluka jido mwana kebe keba c'est ça ayaye songanzile donc ndeko l'accent nzela pona koma ekulu kumo donc na akaka na lokolo moko yo po balakisaka mutu ndenge balobaka mbisi balakisaka mutu te ndenge baliaka mbisi po mokolo mutu wana kokufa mwasi olia mbisi eza te or ke soki olakisi mutu ndenge akoloba mbisi ata yo oza na signification eya te lokola baleki ya lelo bakobase kaka na sexe na bétise non or ke animation yali ntango nzembo esili yoko mon pesa bat mateya omon o ba bengi na français nous attend au s'inspirer comme mais c'est un empereur c'est mon empire ça c'est le nous ayaye songanzile etatara ekulukumos mwana mama songanzile etatara papa l'accent nzela po le colonanga moko mutana ngaka moko na vie ezayo ekuluku mos donc soki yo asute moyen te yango na lobi bien que mutu balaksaka ndenge ya koloba mbisi balaksaka ndenge kolia mbisi te ko soko laksa ndenge kolia mbisi un jour bat na mokilito ale éternel te okoko kufa mutu wana esili moyen ali asumbisi yate mais soko laksi akota na boîte ou abwaka filet ato kufi arolia na ebike voilà ebike na kubwaka ndobo boto na kubwaka filet boye tu vois bande bolanda biso o sentir que ozo sentir que ba krio soto mito bandango apo ezebele muso ezali yo kaka boye donc quelqu'un a lingi ko s'améliorer te na vie na ye yo kaka boy donc ali ça fait partir à tout le monde pourquoi parce que yo zaki somme le jeton non cri conseil le mot soko yo ki conseil ya moto pour changer vie no momba mais biso na vie to préfère ka mingi produit billet de banque ne tente bandaki liso na so tango ya likinga ko ya pesa quelque chose na ko jongo facilement mais conseil ko pesa na ko yeba te que un jour finanga e ko basé wana na ko mona ka ya passable mon mais tango na yaki na fréquenter le Congo ti le ndenge to ko le kana émission tala to na ba leki na ko la Bill Clinton toi on balek na lokwa Celeo toi on balek na lokwa Juna Mumbafu toi on balek na lokwa Robert Nkokota toi on balek na lokwa CNL Kaluji Roi David surtout aye kutsona tanga kiete alinga kangana kanda po tu agane chaque samedi PDG Djonga tu vois vraiment donc conseil donc à tirer capital que billet de banque. Voilà, wana toleki to kenepso na mususu monsieur Zanini pesa, il faut donner pesa allez pesa pour ça il faut donner pesa il faut donner pesa nzuki kulu tukofia yimbango olingi mwasi kaka mbongo faut pesa olingi maintenant moi so na otala ke lelo ye ole sentiment démarrer voiture OK lelo ye ole o démarrer voiture atala o skoro na ekota na ndako retour ezate maintenant
okangi voiture maman 2 pièces kimbundi yango ya tala mbongo sala ba course yango na bandi mwasi wana akozwa un type sérieux un type normal aotala que non mobile na dû donc il faut qu'on paie ça yango na du exemple que il y a présent Kofi aimbela ba nyonso olingi mwasi kaka mbongo olingi mwasi pesa mbongo pesa posa il faut donner ba kieze belé pardon bande kona bingundu we bingundu we Zitaoa abingundu we Zitaoa ekasama chalala donc bingundu babengi yango na Kikongo eya ba tonnerre na Lingala eza lokito omoni neti na Kinshasa tango bakopasula mabanga na Kinsuka oka donc na Kikongo awa bingundu bitawoa yoka bingundu ba tonnerre na Kikongo ta na Kiwumbuka bingundu bitawoa donc yoka lokito ekolela neti ata bakake so ikake ne bito ningisa awa bingundu bitawoa bakozala bongo pe bakotikala boye bakozala bakotikala donc mutu wana alingi kochange te bato mi basalaki repona bongo mpe bakotikala boye donc yo parfois omelaka cigarette trop mais omoni bakopekisa oyoka te yo en tout cas mpena masangano mpe eleki to donc bakoloba na koyoka te donc aza nde bongo akotikala bo mpo eya dessin na ye ndenge nzambe asala ye surtout soki moto agese epusani eya lokola nzete soki ese etengami soki bolobi bodessin wana makasi ekobukana donc nzete badiresaka yango ntango yali trop jeune bodresse yango mpo ekende droit donc bakozala bongo mpe bakotikala donc moto wana alingi nde koprogresse te alingi nde kochange te emayebo ya kupola omoni déjà une dame une femme déjà okangi ye na bafaute odégoûté otaliki non nayaki vers ye na muru moko propre apesi ngai déception donc eya mayebo moko ya kupola mpo biloko soki esasi soki biloko wana epoli en tout cas na bandi mutu moko aliaka biloko ya kupola ya te eya suka na ngo afu mbala apona Blanchette Mbala vraiment epai pena molimo na ngai efandi na poto wana nakoki kobomba te epai penda donc vi na nga donc Blanchette Mbala ali ndeko ya Irène Maketo bisous chérie vraiment nakoko wanga na ote Irène Maketo kala mingi te toloba nyonso te mpo bato baya kobebisa Blanchette Mbala ali ndeko ya Irène Maketo bisous Irène Maketo bisous Blanchette Mbala. Voilà, Balobi, nous devons respecter les gars qui ont vécu Batologola. Merci. Nono Muzulu ko empereur, vient à Bisso yo Aza Moto ya Monito. Surtout dans le monde de la musique. So yo tali lelo yo animation bezaka mi baledo babandaka balandaka bango. Faut moi nono na bébé bazala. Faut moi Bill Clinton na c'est le bon bazala. Faut moi nani bazala. Si qu'on a si na animateur ni ozo so yo mo sentir na no moi no feature zo na biko na biso. En tout cas tangu to beti po to fandi pena makambe fandi siko animation fandi en tout cas muta kitana kibiso makasi akitana kibiso te pour no le boko remplacer mon kitana te mon kitana donc oya yaki na même le kolo abini so ki pe bato yalaki dit tout à là manda madi tutalengo ayaya mbwesa kunda papa kunda zebele après ye de ko nani Juna Mumbafu. OK. Ensalwe, kotele, musique empire, sumba mala futunwa. Wow, i kotansuk. E benu botat, benu bomam. Kra, ensalwe. Après ça, mutu pena donc ya ko pesa ngai vraiment na faina ndako na ko leka na ba place pena en tout cas petit na nga Bill coup de chapeau. Bill c'est le coup de toi. Pour Bill tango wenge au grand complet la sali vita imana. En tout cas, les mtuna ko fâché na bomba vérité na ngate. Au moins pena na ko yebisa mutaba. Boniko di. Uchanze mumsute.
Tant que basali cri na bango ya vita imana tala cri aller bon Tchena ndegele en tout cas et puis na yeko mona sikoyo nani CNL CNL en tout cas ndenge tu travaille bana bayena mindele bayena mindele donc CNL en tout cas donc tout d'abord ndenge lelo to koyemba donc il y a déjà chanteur avant. CNL donc un grand animateur. Bon Tutu Kalouji Tutu Kalouji tant qu'il y a qui peut mais ça commentaire na ko linga na télé bona salo kana kitse Tutu Kalouji a qui un bon animateur mais bateau pendant que na ko mona que on dirait que tumba zamba na kata bilanga nanga voilà mais Tutu Kalouji un bon animateur. Tu vas le rappeler, l'équipe moko très respectueux, ce qu'on a un milieu, alors baranete le là, c'est Léo. Voilà, on est empereur Nabino, on est le là, il est Selassie. Ouais. Voilà yo, tala kumono ko nyere. Or que batwa ko lo bona ko finga, le wa critiquer ndeko na bébé. Et elle na nzembo oh Dieu mais papa lola e mokili oyo ya vie kale nde mabe oh kale monoko nyere donc kale monoko sukali atala ku monoko nyere empereur Haïlé Sélassié. OK. C'est quoi relation on a bébé? Bon relation on a bébé moni batuma na mboka soki pena ndeko na yo approche bien sûr passe en mboka to yebi bien moi difficulté et y a na pays na biso africain tant ndeko ko benga yo na bandi soko du même quelque chose au benga bébé en tout cas c'est rare même quand tu dis tala outi na Angola du tala benga plus de 4 fois ou 3 fois te solonner en live boy dit pas mettre la Zaiko. Non, du temps là il a choqué ça. OK. Du temps là grand frère à bébé tala tata moko maman moko. OK. Ouais. OK. Du temps là il chanteur na biso na odéon tu as bengé beaucoup. Agi donc animateur na biso principal na ban odéon. OK. Ah ouais. Mais quand même faut le numéro bébé. Tu pourquoi bébé faut le numéro non? Mais vraiment le numéro à bébé na évité or que yaya na yé. Mais dit-elle retour à dit-elle la personne numéro na yé. Bon vraiment devant l'émission na ça la première part donc yaya na yé donc oh na solo ina ndikonote tout d'abord na ça kay mais yesu ka sala ka na évité po na télé okolo batela muto ya mabe to malamu non mais yesu ko ndakotala noko na on a besoin de basket non on a besoin de trailing tant on peut prononcer na téléphone boy en tout cas vraiment na éviter il faut la monter ngana tongo na bimaka je me lève le matin pour na joie quelque chose pour na foot pas ina fanda mais pour na ndeko na ngai beba tala ko pour na sombata trailing to na basket en tout cas mais soki nan ba bengi yote cause la présent wera sona loba quoi la présent on dit ma wite alors yesu ko akotala ke donc na ebika ane bien yango senga kanete il y a nono monzoloko ala to le la vie tout ça en vérité ouais et on y au mona zaiko yo sepelate bon et comme histoire hein histoire bomba ngote histoire so bomba histoire ça histoire et là on a sepelate na zaiko tant vie à Zénith a déjà décision na tikanga donc dès que na koya j'étais catégorique à cette fois-ci na ba po nga 24e fois na kebo 24e fois na kotikala donc 24e fois ça dit 24 fois au Kenya oyaka pour aller retour oui Canada, Québec, Montréal, Japon, Europe, toute l'Europe. Pays mon Europe n'a commenté. États-Unis, Toronto. Maintenant, quand on a télé, en tout cas, présent, s'il vous plaît, n'a pas je te commune en haut, tu as dit, tu t'es que na fingité, mais il y a pas la vérité. Tu vas salir plus de, tu vas répéter, na Zénith, tu vas salir plus de 2 mois, présent Jossard. Bah, il dit que ceux qui zaiko koyembe ya mungongo na tanga animation bandaka c'est nono témoin na ngai ali Mosisa eloko signe na uto sala témoin na ngai ya Mosisa batu nyo sa kitsa bokola na ba non ana raison batu ba savia bi non tika kanda même masala ki mabe ale ki na yo boko sala dessus na bandi Zénith zaiko batu atala ngoto
or que bokle c'est belé et les cas liboso na biso ba wenge maison mère wenge ajibe bani au moins on fandi ba otala mais soko pena po batala pena que biso mtu ana animation na batika ko na kini siko ezaki pour osala kini donc présent aga na kanda mo na bossa na raté to betara na Phoenix na ebite moi sona suki nani tant on a touché ka moi sona boba moi sona que ça présent abindenge nono ali ba toucher nga présent abindenge ali ko sali acte wana coûte na concert on a remata suki après 4 chansons 5 po mais combien de fois naleki le plus puni na ko la vérité le plus puni à Zaiko l'homme sou ba à chaque fois yo PDG Skol akotal mais namoni Zaiko bato ben trabi animateur na monde ngal wala contre manga PC punition ba ko zwanga en pleine semaine kitambo tala nzamba ko yokanga olali pongo na lali ko pipi bata Skol ba vie lik maboti ba vie masaye banini ba vie Skol wana ba ye ba bilata ngamto ko lata punition no longwe directeur Skol to PDG Skol enlevant banini nagi le plus puni siko le plus puni yo nozo siko ba punition wana yo mo donc yo mo ça en tout cas présent aibaki bien que non ali utile ali très utile alors pas pe ça va tout exemple ako basé na mai voilà ako passer par un attaque muto ko tali plus utile ce qui concerne ko betama ce ka za te peno ko mona que manquement grave mais l'équipe de 15 ans 20 ans na bossa na baronte na Phoenix kota na bobongo na kuta mabe na atali moi sona que ça peut non ngali ba touchenga ya abindeng kuta ali boye ngali boye to voyager au kendete abi wana to ko sambela chaque mercredi na chaque vendredi na Notre-Dame bokena prière pour presque toi qui ne semble pas à Belukelo bah tu vas bon de la vie ce qui t'est zénith ekufa donc président aboyi type jour J coquille et comme yo beaucoup ne coûte la place pour intel même peut-être c'est le monde on a qui na Zaiko tant que n'a na éviter maintenant on a la moi oh yo voyager te nous to voyager na mais c'est le monde va voyager qui effectivement na qui ne place on c'est le monde na ngai ndenge na aliawa na kokosa te ngana okufa na nyonga mbongo me nyonga maloba ya mutu na kokufa munoko na nga ndenge elbe nzamba pesa nga pema soko likambo ena loba na koloba si ngai muna futa bien na ngai na profitande na visa ya Zaiko famille nga ba alia batindela nga mbongo na pesi un certain Martin Mouchaba chargé de relations publiques à Zaiko nde ba ekuchanga na liste ndenge na ya tant on a combien na talime vraiment wana na voyage wapi na dernier dans na l'an 2001 tant que on a cocaïne na ba cocaïne na papi cocaïne quand ça orchestre ni a 4 animations ngai Doudou cocaïne bijana alors ba animateur wana place ba sala ba créativité pour na komatsa onera Zaiko non ba ko ya pour na combattre nga or que ngai pelo kwango ezana nga lokola ya makila mutu na kone pa azali na ko répéter ayoka musisa alanda musisa atali gabinon te vraiment toi qui ko minimiser pamba vraiment photocopie na truc original et cocaïne bagenda ko zelo susu papi cocaïne a dit chanteur quelque part mutayana et Adamo ndenga koma ko lela boy na éviter soka pardon soki alela ke lokoni batukut na France Adamo s'il vous plaît mais ndekono grand chanteur soki une émission na salenga bino soki bo 8 ans wana na lela Adamo pona yo alela soka legi une émission ndenga legi une émission bo soka na koma ko lela même na souci soka lela nini tuna yo na éviter alobani ko lela alobani donc azan likamo ke blessé na suka nango aleli or que na kotanga makombo atuko to artiste président Werason aloba bien que mwana mobali alela kate même moni likambo kanga mutemo ko bunda nango o combattre nango surtout na télé boy na télé boy vraiment okoko lingate batba mono ko lela ezali normal te tu vois siko bangena ozelo papi cocaïne ba yakine kaka ke non
toya na ye normalement charge d'animation fait batikela nde yo yo ndo luka ba animateur mais vraiment bato balingi ba combattre est-ce que ba koyelo malamu to ba koyelo mabe donc maman to ka na orchestre ba combat à la radio makasi pour makambo susu toute vérité n'est pas bonne à dire donc yemo quand on a besoin ezala bonne à dire parce que toi on a besoin yemo kutu ba petit même ces derniers temps bakenda ko kokotele ndako nganga wana niveau je ça merci présent orchestre wana voyage na tikalaka na Zénith pampa visé ko bimé te visé ko bimé te ba prière na ko loba koma mosala nzambe abeluke la ici présent bi quelque chose qui ne va pas dans ton groupe abi faut tout na ba mission no ba la vérité donc ndé peut na côté tel boy un certain mercredi tant ba yé na Notre-Dame na ko mona Notre-Dame église na ki comme maman Sainte Maria libanda et pas ba tiangwana abengi bango mukolo ngo benga pona eba ke na kotika la présent ba présent partout ko baka yo kotika donc yebeno ki no o voyage no na voyage na voyage trop so na kotika la ba tu musupe ba kende pas boba ba bengi ba leki na biso ba joka na banda lwana ba tiro na ba Marcel ba Kemba o mususu nani albi ndenge na bagi nono kotika la mutu moko kotikala na kati na bino azati boyebisanga vérité na kotanga kombo mosala nzambe na émission abeluke la yebisanga quelque chose qui ne va pas bapeti babino vie tobima libanda tosolana babino ndenge ezali atoyokaka zaiko eyinkisi eyi magie banini ndenge kendeka tokendeki mpo na kotanga kombo muta sala bokoko wana te ezali manquement grave tu vois na kotanga kombo na ete mutasala ni bokoko OK mutasala ni makambo wana voilà na kotanga kombo na télé te quand même donc biso ndenge toyaki pamba te tokenda luka bokoko po ba option na saiko mais tant ba chanter wana ba combien na poto ba ko arriver te ko yemba même ba 5 6 ya saiko ba yeko bengsa ya tilon toyaki nzela moko mondial na shango nini po biso to ba biso bo fanda na ndaka président na ma campagne nde toyeki kolanda bango to komi awa na poto na Bruxelles il y a la tunique c'est est-ce que bazola ko papier cocaïne pour nani bazola papier cocaïne soit disant que aya ko donner un plus comme moi bon ayaki na ba crine mais pas tellement mona paf a comme stationné pour place on a animation ezalo ko la soliste à chaque moment il faut la créativité à chaque moment il faut la créativité pour ce que bosala album asika soliste abimisi ba sebe na sika yo pas animateur faut ça la animation asika ti moko comme que charge ngo comme jongela ganga charge ngo comme jongela nga mais album bosala ka zenon confia mo kela rabino bosako ouais et souka ndeni siko parce que c'est apparemment guerre elle makasi et souka ndeni yetanga boza corrompre effectivement ndenge ya kotombe toyaki na rompo ki Pwanza bozo tourniquer donc boya wana toyaki na tolongo tona makambo na betele ba famille na beteli bino bangos tout zaiko ekabwani zaiko el nyoka longo komina ki Pwanza bato ba ko mériter nde baninga bagi na poto ba onde balinga kozala na ngos c'est comme ça toyaki na ki Pwanza président Kofi abwakili biso boza corrompre bozo tourniquer tango pe biso toye awa na poto wana kutu musicien alaki place na ye akoma place na ye Deo Brondo Antoine Misisa aboti bana bempoli bongo ye moko empoli voilà donc bozo c'est qu'on peut mais oui catégoriquement kate mais na yo monite Poutine nenga uboma batukuna sale na zaiko tolela yo voilà na biso na kini tolela Antoine Misisa aboti bana OK voilà si vous bando couper peut-être na zaiko nani quartier latin wana yaki rapport na bisote yaki entre deux chefs na habité le oni ba wela moi je connais pas na habité le kamni ba wela to di comme donc yaki entre deux leaders lisolo ya baka Mercedes lisolo ya baka Mercedes faut tout nango na bata Bruxelles ba bien exactement donc quelqu'un
adjoaki ayibaki mutu akolakisa bato bakta wana baka Mercedes ebimi eke place aboye ya kitoko yaki mpe na signe ya Mercedes ntango komi mpa mutu wana bo pof na masolo eyaki mwana mwasi atuni me bakinanga bozongiseli ngai te batali baye kotala ebimi na poche interne mais nakoko cite komba mutu na télé te nakoloba komba mutu na télé te quand même soki naali sage te na intelligent te mais naa na sagesse voilà yango babwakaki lisolo ya baki ya Mercedes yosko na album osalaki Juliet tata ya kilingo mango Juliet tata ya kirimuyete donc voilà bosaka on a kinto na poto bosaka na sa défense auto lata non ba fi ba lata ki ba combinaison ensemble ya jaune biso lata ki ya noir yepe kaka kulut na zona confio ba mécanicien ba combien belé ba mécanicien ba combien belé voilà siko eloko wana salaka wana obiki tombolaki encore bar likolo ya kolakisa bina baleki ke non mais oui Juliet tata ya kilingo mango ngam na banda début Juliet tata après petit cocaïne kuma kokiala kiala Antoine Misisa aboti bana ben poli bongo yemo ko impoli voilà c'est quoi les qualités là Antoine Misisa yote pa nani mais vraiment azali vie na ngai ali président na ngai nayebi banda kala ba mama bayebani défait maman mi paix à son âme bayebaki ba mama na biso wa boto wa ser na ngai sina nduko ayebi mama kalolo banini nakoko linga te na minimiser vie mais batu bamona ki vie tanga kokola neti ya na ngai défait ya mbale aki nzoto mike batu o bayebi ke vie Antoine tango alaki aki nzoto mike tango nde ba moyen ya juba moyen ndenga koma na nzoto wana minene voilà ok voilà comprenez c'est au moins une émission yo au moins émission sur le but continuer to là parce que mais vraiment est-ce que histoire na bandeko na koiko dédicacé te non to susciter d'accord revenez-nous à nos moutons non makambo ozala ezokima aïe nakokima te oyo mosala na boteli bana nakokima wana otikela nani relation na yo na wana na tete otuna osima allo barosa cimetière barosa bakunde pe ka cimetière barosa est coïncida allo barosa cimetière je demande je commande binisa bango di et coïncida tout juste mwana bata kufi batu maladi barosa kufela lokosaka na nzoto mowe ite bayebi yango bien ndenge nakoloba boye epai ya kofutela na côté ya terrain ya bondo wana bayebi yango bien bon allo barosa cimetière po nini donc barosa akobeta guitare lokola donc c'est dit so elengeleki donc barosa akobeta guitare lokola magicien donc pour somo cimetière donc eleki ya ibale barosa cimetière je demande je commande binisa bango di nayebisi yo est-ce que voilà natima ina monoko natima ina ngana okufa na allo barosa cimetière je demande je commande binisa bango di tango tokita na matanga défunt barosa paix à son âme mon frère batu nyonso babalusa mpe na miso epai na ngai mutango ye wana vie nayebi te mpo mikolo eleki ebele vie moko sims aomema biso na taxilis na ye meme wana voiture notikango wana bokoti na vie toki enterrement bakunda barosa na kitambo nga nakita na procure de frère na femme na mama na bana na ngai à l'époque ngabi non atunu ngabi ngabi nga moko namonaki soki tozongaki na matanga wana mpo barespectaki biso mpo kora barosa eyalaki wana soki nazonga balinga babetanga comment c'est possible moto ana bomoi bino boloba alo barosa cimetière je demande je commande binisa bango di alo barosa cimetière kitambo bakundi mpe mwana bato na cimetière ya kitambo ndenge bato atala ngabi non ngabi soko bamposa ko masanga tozonga na ndako na kitambo tomela masanga bato wana ndenge batali nga vraiment eza bien te c'est vrai
Et coïncidence qui est la coïncidence, et là, on sala qui on a kebo, et quoi juste? Il y a une coïncidence. Nabandi na kokolo bate, na repasa coïncidence moko mikolo. Ya Josare, sokolia kimbongo abato, musula batu kutute, sokolia kimbongo abato, loba. Na banjo oyoka ki makambeleki mikolo na ça. Est-ce que biso toyeba que un jour via ko toucher le kobo, non. Donc to leka. C'est coïncidence. Et à coïncidence. Aïe, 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 aïe. Siko na Zaiko, t'as la télévision. Ouais. Na Zaiko, ma pesa télé au mot boité. Mais tu l'autre, bakunda taba mobimba. Tabazota bakunda. Vraiment. Et c'est les gars là déjà. Nazali na poto, Nazali en Europe. Tout le temps. Partout pas na Kendaka, na Kuranga, étant que catholique. Oh, groupe de prière, oh, nani, a commissi mutu, a libo magiste, oh, la moussie bembe banini. Ndenge comme na Bible, si mama, ya ko matin moi na nzambe, mangomba kili kili, e ko ya wana se. Mais moko na moko, atika na lingomba mona ikala kala. Donc ndenge na zali boye, na li chrétien catholique, na kutikala ka catholique. Mon, na éviter ce qui na répondre bien à la question yo tuningai. Tu vois? Aussi moi qui cité. Jamais. Jamais. Ata tonga. Et elle attend moi na batu. Le fondateur. Pour l'ingage le connaît et résister. Ce qui va via kala. Ba sala ka makampo za iko résister biso to ya kokota. Na yebi ngelo ko mote mais vraiment na ko lo bango président nga Josar nyoka longa ko landanga baninga ntwa kenda ezala tonga eza ndenge na ko luka vibo na poto na jwa yango te. Ce qui peut n'engana et makamba kisi auto batsimbe tenga non na impe so basala ka biloko na bango banda kalata en groupe yaki vraiment ata tonga ata nini o kanga bo rien nei c'est ça. Voilà, ils en vérité, je crois que Nono Monzolo. Est-ce que Moussalanga ou tout ça Moussissa? Est-ce que Nana Zaiko? C'est Troya. Voilà. Alors, relation na le lona président na Jossar, il y a José. Et ça en bon terme. Même si quoi. En bon terme, mais vient y a qui en a Bruxelles va bien qui autant. Pour alors bien tout le temps le bonapso. Zaiko ndenge zalotanga kabwana ndenga atikala patron chef ce qui a bengi yote kolingano ko revendiquer le komoko ti alors ça bon oui alors bon le bon ndenge ya loba namandi ndenge nana groupe awa binonso boyebi et ainga président alors ngamo nana droit de parole ce que les camions sont dans lobby na hote ezala nani to nani en tout cas les camions ko salamate donc ngaine na ko doit décision en parole et tout. Il y a un peu de temps à Bruxelles. J'étais en détente. Zaiko et Robeta. Naïbaki bien que ceux qui a bien à partir de Kinshasa viennent à Bisso, on a bien Yari Kilumbu. On a contacté déjà. Non, doit Thalys, doit convoiturage. Tous se retrouver en Belgique, viennent à eux, on a besoin. Maintenant, on a mon avis, on a été, naïbi que vie à l'album, que ceux qui sont dans le binet de Kamogote, qu'on y en a été, et on a bougé qui n'en a été. Comment, naïbi n'a pas ça, n'a se retrouver dans le qui on a sika, l'homme sur la créativité sika, on a un awa, pour, après, nani, mo sisa, n'a pas ça, la 10 titres, bande qu'on a eu. Na comment nzambe ete bato bakangela bato madiso pas inanga ni les sans effet beaucoup ko tout. Donc après 9 mois 10 mois na ko sala 10 titres on a attendre na même place na si na Porta Lila on a attendre lingi adjo nzembo mabanga te nzembo tant on a ko annoncer beaucoup ça après on a ko leka aleka merci. Voilà Yokuta Mary Jo na Zaiko? Si, on a vu de côté. Si Mary Jo pour yo apporter ni na Zaiko pour yo. En tout cas, Mary Jo apporté na Zaiko mais de faire Mary Jo père. Il y a Mary Jo Genker mais père à son âme, il y a Mary Jo. L'anda bien papa. Il y a Mary Jo apporté au Yobomona caisse claire. Bagi entre voyage il y a Bas Congo ou en Afrique, dans Nzela train.
défunt vient mbuta machakado tanga moni très kakat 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 ayibsi merjo ay merjo oginenge train roulé na barai est-ce que ko bete loko wana na machine ya kauka voilà donc il y a mérite nga yé pas dû de faire mérite a dû tempo na que atika ngona musique congo même quand savent Jacob de Varus à Koufa na Jocelyne chaque voyage na kolobango via président je sala Roland émission chaque voyage na tant que na loge Jocelyne na Jacob fuba kitanase ba o saluer biso o ba tchaka kate boyoka drum ya kansaf et le tempo ya mérite wa memango de faire mérite wa memana musique congolaise yem ta memant tempo que paix à son âme. Voilà, tout ce qui ça va. Tout ce que ça va. Vraiment. Tout ce que ça va. Tout ce que ça pour trop parler peut tuer. Il y a que Monsieur Sili, ce qui me colle qui, tu retournes la carte makambo, tu l'obité, au invité nga pour. Avant tout de ça, na mitu mi balé. Tu l'obé si musisa. Mais yo longwa zaiko pononi. Pour ba nyoso ba yebi. Nga na longwa wana c'est trop dire pour biso ba congolais vieux simora ayemba diarrhée verbale ya omoni tout le monde le bois to yebi na Kinshasa pardon otuninga question na longwa zaiko poni to ba longwa na zaiko pona nini to yebi na Kinshasa bato ba kola na bandaka faux d'avance ba miso ko mona ba cochon d'Inde ba ko kota porte moko na Kinshasa mais tant to komi na lycée bo sangani na poto biso nyonso à même pied d'égalité o to kola na bandaka faute d'avance ba yebi o ba kola ba mon pena bandaka mabele tu na ba cochon d'Inde ba ba kota place mo ba yebi ngai ba longola na zai côté et ça nga pasi tala musala oyo ngai na porter na groupe Zaiko tala eloko oyo po na ngai mo côté na ndeko na bébé na manzeku to porta na groupe Zaiko boya ko beta concert munene lokola Zénith. Donc bon bafouenga bon minimzenga j'étais décidé ngabi soki na ye ana kotikala. Et puis deuxième chose qui était grave nayana usage de faux. Tango ya poto. Otuni makambulanda bien. Nayana usage de faux. Nayana kombo un certain mec Luis Alberto. Tango na komi na l'équipe bien et tout photo na ngai na komi bien. To fandi to bete ba conseil ko kende na balma na bolande banini un certain Bangoula un certain jour to fandi na siège botolali to mona basoda baye bakanga ngai mokote bakangi ina fait ba Dudu Adamo Motingi aba danseuse bakena biso na commune Scarbeck na Belgique bakangi biso pona visa to pona nini po mutu moko ayebaki likambo azate na yepe vie président Josara ayebaki likambo azate or que vie toyaki na deux concerts na forêt ba festival mutu alaki comme producteur ba concert wana un certain Koko Rubenga bakotambula ba Congo le Mobutu à l'époque Rubesh Koko Rubenga concert on a gagné 30 000 euros. Koko Rubenga a dû 30 000 euros. Le quoi, il y a qui m'ont dit, on est robimiste. Après, si vieux, 20 000 euros. Via Longoli, 3 000 euros. Après, si Koko Rubenga a tiré 17 000 euros. Or que Koko Rubenga a salé 13 000 euros. Via tiré 17. Deuxième concert, via Bamonege Psyka. Il y a l'excellent yena muninga nende ba kotambula vie na biso rikino toko s'ennuyer malam toko no toucher mbonga concert wa mususu tikalaki pour te mettre na festival tant baké ba komba le chef de groupe Zaiko président du groupe Zaiko il est là mais c'est Josar Nyokalongo Mvula à mon chèque pour ma foutre na poto mbonga en espèce à mon chèque 30 000 ba mdela oui pour mon asa lokola a étonné mbonga liboso kokwa il a 20 000 à mon va foutre toi non le deux concert il y a 30 000 yeah na frère kokol ba lobani makamboma mabe
or que korbenga ebeke nono ndenga yaki wana ki na système ya bangula OK omone siko asala lettre anonyme na la police abi mutu moko ali wana photo eza ye mais comme ça a été comme un officiel ali monsieur un tel mais reporté comme ya monsieur Luis Alberto netang bakangi biso ba Shango Kiangala kene na yo Adamo Ekula kene na yo Dudu Adula Monga kene na yo bata enga non tant on a commis abi monsieur Luis Alberto pour n'emporter comme on présent n'a commis va insister va monsieur est-ce que ce nom t'appartient non mais vous voyez pas hein? C'est ma photo qui est là policier va insister va monsieur si vous parlez pas la vérité on est il y a qu'un certain jeudi on est jeudi le vendredi vous allez prendre l'avion samedi vous êtes à Kinshasa na comme ko le lokola mwana mke na garde à vue toi qui une affaire de 25 personnes à Tikali ngai moko na fandi po bambule ko kente comme no ba siècle na ko kufa na makamna mutema te bato o ba yebite ba rolo ba n'importe quoi ba yeba na fandi na mona policier moko aye or que policier na batinda ki akene benga présent Jossard na ndenga nzamba sala ka makamu sinae policier na ko benga ngai tant que tu pas chef na bango na 3e étage muté musuku na sauter ngabile musuku na ko na panga mundele mbo swingai to na kubuka na makonga bon konsekate ngabidon na fanda ka soki ba ko zong sanga to nini bazong sanga na fandi tant que mati mukonzi na ngabino c'est pas lui que je ai demandé d'appeler leur chef celui qui porte des lunettes celui qu'on a gardé à l'autre garde à vue à côté ngas ko ah ya Jossard pe batikala kina donc na tikala ngai mote ba garder ya Jossard ba garder nga côté ba tali so ba cheki biso place moko ngai ba ke ba kangi opona likambo loba bo mais c'est on te donne encore une seconde chance de dire la vérité ba tinga na bureau mususu na 3e étage na fandi donc na le bon pendant 1 heure de temps ou 2 heures de temps ba solina vie ba duve ba donc c'est na garde à vue ne ba yekuzanga phrase oye poussanga na loba makambo na koloba quand même na ye poto lelo to ba bisinga messe on te demande de parler la vérité rien que la vérité c'est non t'appartient non mais vraiment comment la police va insister na bien que combo ya comme on a été comment va insister que pour ceux qui va bisinga vérité parce que mon avis va écoula bakenda ba dula bakenda mais combo ya yo baza ko insister mais na biso batunyo surtout qui na garde la vie ba tiki bango tranquillement so ba sali bango lettre anonyme ba isi bango que combo wana mutako garde ngo au garde combo ya Luis Alberto ya comme on a été comme on ya Munzulu Kumombele mais photo ya ye mais bambila ba qui déjà bien informé Nathalie Kedon ba isi nga monsieur on te demande de parler la vérité, rien que la vérité. Et c'est non, t'appartient. Oh, na sali réflexion à seconde. Na mutu, na boulissa. Ce qui va mbilo ba bisinga vérité, yeba ke au monte au descend, na kozala ba embarquer dans l'avion, na ke Kinshasa. Malamu na dévoiler bango vérité. Na bon comme vous me demandez de parler la vérité, vraiment comme on a ngabi comme on a un tel M O M O N Z U L U K I Monzuluku tant ba beti pas batali bimi Monzuluku Mombele honoré puisque nono ça vient d'honorer nono est diminutif à honorer et donc bimi tout Monzuluku Mombele honoré chef assura bien mais c'est bien Albi nous on n'est pas des magiciens. Vous étiez là, une affaire de 25 personnes. Comment on t'a lâché tous tes collègues? On t'a gardé. Puisqu'on nous a fait une lettre anonyme avec ce nom. Na kombo Munzulu Kumombele. Mais on a passeport, non, on reporté kombo ya Luis Alberto. Baye ko dzwanga ba lâché ngai. Baye singa monsieur dzonga mercredi prochain. Na qui n'est pas vieux monto robeta la bango ba les vie amicale so ba kota l'émission ba kolanda ba komona vérité ba vient ba ko ba non au monde ba tiki yo soko zongi ba kolinga ba affronter na président Jossard tête à tête on le ba vérité donc
okotia vieno na boloko ya mozindo bakomona ke ya memaka bato ana usage de faux yo katisa oyano na France lokola bandeko na bala ndenge tokosala émission na kati ya France na Paris yango nga na katisa na ya na Paris bandeko nyonso batikala na Belgique nga balongolanga na Zaiko te nga babengana na Zaiko te bapartir na makambo wana talaki ke non bakangi ngai batikaki ngai tokomia bakangi ngai kaka natali ke non otamena débrouiller ville lokola mututu mais yo sungaki vie bo vie pona sa ba déclaration mo pona yo sonde akosala ba déclaration ni po déjà ke baswanaki na mutu wana on a tangili komba nako répéter baswanaki ba discuter mabe batangani ba komba mabe akosunga ni yemo batikala ina garde la vie en plus pardon président Jossard boloko ya papa esika ya passe esika sengote président sala 4 mois nde basala bakanga défunt kulutu nanga wemba salaka 4 mois président Jossard pasaka 4 mois na boloko na Bruxelles akosunga nsuko ndengene yemba kangi tu vois hein. Voilà, dans Nono Muzuluku, je crois que Boki ba moi la vérité belé parce que là nous avons souvent de table le on a son pour Zaiko, ça dit bon souvenir mauvais souvenir dans ni pour nous vite fait. Vraiment donc ko zadia na batu na mokili. Po batu musupe na soka na mwana te ana pasi ya ti aliwana Tout d'abord po ba bien matériel eza na ngobiloko moko ba biloko mokili. Mais nzamba pesinga bana. Apesinga toi na ngai soki na lali na yebi ke lelo so na du avion sima sana ke na kozala locataire te na kotia mutu ata na ndako nanga dehors mbala moko na koti na ndako nanga apesinga ndako na bongisa ndenge na koloba boye na bongisa epa na biso na clôturer na tiba porte banini o kutu ba kulut nanga ta pardon kulut nanga pe son âme colonel asala yango te ba toilette à Katanda, ba toilette à Libanda, tout, c'est moi qui l'a fait donc. Zaiko et Pessingaï, Oyo, Moutou, Azaron, besoin de mon kill. Voilà, je crois que tu as commis le biseau presque na souka, qui à Talakou. Moutou a mémé la biseau, animateur, DJ Combo la bimé le loyo, faut valoriser ça. La biseau, Moutou n'a pas de parce que empereur na bino yeyo nono muzulu kaza vivant balobi photo to valoriser o ya biso ton baza non vivant voilà donc nono muzulu kaza moto je crois que son tali parcours na ye depuis 1983 tant so yo so boka lelo za non botamiti mais mo bino ba animateur wa so vandi boye aux yeux tellement quelque chose. Bon, Luka Empereur Nabino, Luka Empereur. Merci beaucoup. Donc, Nzambe Nabino, Luka Gaye, Luka peut certainement quelque chose et ça vient. Même Nzambe le Golo aussi peine. Pour y être à Boaki, pour bibliothèque, t'as la bakio de Boaki au couteau, à Boaki au couteau, non, au couteau de cité. Au moins, pardon à Katiote, ce qui toi qui va soit fait à vie, que toi y a tout ticala. Mais pour que c'est Moussoubaringa qui. Zaiko tu ba animateur ou ba talaku tant ka ba kena pote ba kimi et le quoi linga aux l'exemplaire mais toke toye ba to tali que non et le quoi vraiment ba pesi goût ba pesi musala ba nini ndenge ba ndeko nyonso lilo oya na coin na ye na groupe na ye moko ba bima to ba ko travailler en tout cas nzamba to lokumu mauvais souvenir ni aux allons Zaiko. En tout cas, mauvais souvenir quand on a ça, donc ngai kolo animation, ba oya ko beta ba sala ko la Zénith, ba tika ngai. Vraiment na éviter hein. Na éviter ce qui Zaiko ko yemba, vraiment présent je sala zalate, na même kuta takutu. Parce que na Dubaï tout à l'heure na Dubaï, ba bandeka na makam na masona yo. Vraiment on a au monte donc au tika pena nda kumobo na. Vraiment au monte descend na mi comicité pardon. Donc on monte au descend et il y a un passage obligé. Pour ceux qui Nathalie, Sali Mokonga Koba, Basali Nsengo, Basali Yolingi Mola, Yolinga Bakwa Maka, Basali Nini, moi là, c'est fini. Allez. Et Sili, bah on kende sous place Moussouté. Et Sili. Donc, maintenant, Naro Yebisayo, oh. Ekuna balere kake aya don balali
donc automatiquement donc nzembo ekobeta ekoya na baanimation oyo epai na banda mosala oyo epai epesanga bana oyo epai epesanga vie na vie ndenge abimisa biso na miso ato wana passage obligé babetaki na Dubai awa soki mutu na mutu ayali ana tembe botia concert à Dubai baanimation ni babandaki na nguna vraiment voilà il y a Nono Munzuluku aïe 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 ouais voilà Nono toko na biso na suka mais avant aussi ça mais quand on koyebisa biso Moussissa Antoine Moussissa et puis Masolo Moussissa ndeni Guigui Dondo na pesi mbote le grand producteur Guigui Dondo PDG Roger Matondo boss humble PDG Serge Bokana PDG Jean-Michel Gonda PDG afandisi makambo musala banini PDG pas Feli Mubiala PDG donc baebele omoni Moussissa lokola na ndako mire porteuse donc Moussissa lokola nzete soko bakati Moussissa munene directement makasa nango ekokauka mpo Moussissa munene mutu ebendaka mai na mabele mpo epesa na bitape donc Moussissa lokola mire porteuse ya animation congolaise et puis bandeko nayebi te matoi na bino témoin miso na bino moko témoin nasali musala wana en dehors ya papa na nga na mama na nga zaiko ya lokola mwana okoli okomi na âge moko adulte otali ke bon kende odébrouiller fina na komi na bimi na bandi na bandeko oyo baa na zaiko na eloko oyo na bimisi ya Moussissa donc mutu na mutu le choix est clair na Moussissa osali répéter biloko nyonso nyonso kutu même pas nasali au maximum il y a 25 minutes mais na bandi na nzembo ngai te bobo changer maloba te o alobi bo na nzembo bango basalaki bika distraction bango basala distraction oh baba type moko na monaka animateur bamekota na maza me di animateur wana asalaka émission badindi na mai du oyoki Moussissa epa ozali oyoki Moussissa oyo mpena nasali ke tata te mama te ngai moko oyebi mutu asalaka mouvement wana bana kitasa voilà soka kopanza mabele ntango atiaka tata te mama te ngai moko donc ye mei empereur Haile Selassie donc bolanda Moussissa bopesa ngai bobeta Moussissa soki mutu aza na besoin peut-être asala peut-être Nono Munzuluku asala quelque chose okosala ngo na kosala ngo obligé kondoko tosisa wana kondoko nyama simanda kondoko nyama simanda kondoko nyama simanda alela nyama simanda vraiment merci na bana kin na kobosana te merci na ye moko président Fachi Béton merci na président Denis Sassou Nguesso président ya kitoko na kati Afrique merci na président Ali Bongo merci na bana Angola merci na bana ya Côte d'Ivoire merci na Gabonais merci na bato nyonso na Afrique soko lingi obeta Moussissa fo okoma empereur Nono Munzuluku Moussissa mbala moko komona musala na sali vraiment bisous na lingi bino mingi nzamba batela bino nzamba batela ngai un jour nakoma tobeta miziki na vie elongo na bandi beaucoup bina lisufuade merci ciao salut voilà merci tokomi na suka merci na Blanchette Mbala Blanchette Mbala na pesi mbote bele merci na bino nyonso papi surtout kobosana te on mute manate Irene Maketo koto plagi te donc soki pona bolingo boka bakanga ngai kenkele ka bouger ka Irene na mona Irene Maketo voilà
Toko Menasuka, merci de nous avoir suivis. Je crois que l'histoire a beau bien ming. Je crois que tu préoccupé bino makasi, tu as eu temps et belé. C'est important parce qu'il faut bouiller histoire pour le logo. Animateur abimi, animateur ananyo. Yo, et place animation outa. Pour le logo, so vandi bouiller, bo raisonnaka. On va faire raisonner bino. Merci beaucoup. Bakulutu bazali, bakulutu baloba. Merci la maneko na dibiso, Toko Menasuka, restez connectés sur le live officiel. Nous avons 4 émissions sans pour autant remercier les grands prêtres. J.C. Lusata Mbemba, les Aïrois. J.C. Lusata Mbemba, les Aïrois. Le même comme moi là. J.C. Lusata Mbemba. J.C. Lusata Mbemba. Maman, au coso secante, Bachiri à Poto. Grand prêtre mère Chantal grâce à Foucault à Paris. TMP Info Automatique. Jérôme Condé Bendele à Genève. Félix Momengoé na Iran. Prince Munda Yoka. Awa tomesene kolinga. Ekomane tumbu banyango boyoka e. Bachéri à poto ba changer modèle. Balingi konyokolo moninga kolinga kanaye. Awa nazoki na motema e. Baninga boyoka bolingo yo ya komplike. Amore ya misto na kokate. Bomwane lekio mekana no mekola mama. Chéri na butu na lotio. Lokute lekio chéri ya munu mama. Kalanga iwa yo mobalie. Nakomi kokondo na we mama. Roger Likombe na Genève, Jean-Jacques Pagna Mobale à Pembe, Roberto Kala en Afrique du Sud, bon avis d'Amérique on a Paris, Chifa Wakamba, Di Malela, hey. Awa tomesene kolinga, ekomane tumbu banyango boyoka.